des lianes, la blanche neige, les cadichous de Manchester, Colamba, Bae Kola Kakakae. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube, Maman Bio TV. Aimez, commentez, partagez s'il vous plaît. Allez. Coucou, salut, salut la famille. Bienvenue na Kati à l'émission La Bisso. La marmite d'or. Et ça, bon, ouais, binondeko, Mama Bio TV, Mama Bio TV, Mama Bio TV. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Bah, bonjour, na, bah, bonsoir, na, bino. Na esika oyo bozali na air o bino boko tale la mama bio na bino alina kabino mingi voilà nebi ke bino pe bolinga ka e mingi tango mona ka mama bio bozalaka na esengo voilà ce qui makamba sika eye bilubu ya sika eye balobi kolamba ba yekola kakaka voilà mama yekola kolamba et ça la kamwasi waouh voilà lelo mama bio na bino azongi lisusu liboso ba télévision na bino pona kolakisa bino ndenge nini okuki kolamba pondu na sorte mususu mbalele kaki bomona ki mama bio alambela ki biso pondu batia chou mais lelo bovanda bolanda mama bio pondu ni alingi solambela biso mama bio aeli biso système mususu ya kolambela pondu mama foko changa kabagu ya bilo akolia ezake kaka bano kangama olamba ka pondu kaka ndengo olamba ka wana ya wana ozo continue kolamba donc voilà foko yeba na ko change bagu et ça la ka bien le autre là qui pondu na gu oyo lobi to le na gu oyo le autre là qui pondu ba cha chou lobi to le pondu ba cha picha na misa oka oka bon ce que tola na mama bio ndenge nini balamba kango voilà repas na ngai lelo pondu na ngai lelo na dédié yango na ma tante na kati ya Chicago na Champagne Niclette Kadi Masanka, moi si ya Pasteur Billy, Tanti Niclette, pondu a lelo ne na olamba, olanda yango, olambe la papa Billy kakaboye. Eko sa la waw, na ebike ako sepe la nango. Voilà, na pesi ba merci, na bino nyonso, oko kozo atan na bino, ya kolanda mama bio. So kipe oza mouta sika, na kati ya chaîne YouTube nanga, Kobo sanate à côté, Kobo sanate au komo la cloque ya notification ezawana au clique en haut, au s'abonner pe pour na koye bakara kozora ba vidéo ya mama bio. Voilà, sans plus tarder, naza koloksa biso pondu na biso, ba epis nini oyo, tokotcha na pondu, pondu na biso ekolamba ma nanini. Voilà, pondu na biso ya lelo, tozola ma pondu, bacha mungusu. Na pichar bongo botala ba ingredient nini o mama bio akola bela pondu na biso ya lelo biso nyonso tolanda elongo na mama bio balobi kolamba ba yekola kakaka mama yekola kolamba ekosala yo wow tolandi biso nyonso merci na biso nyonso tolanda Eliane, la blanche neige, les cadichous de Manchester, Colamba, Bae Kola Kakakae. Mama bio, mama bio, chou de blanche, les lona mama bio TV, mama bio, mama bio, chou de blanche. Lelo na mama bio TV alakisi lo lenge ako salela bilubu nyonso e atalisi lo lenge ako lambela bilubu nyonso e papa na ndako basepeli milia ezongi ne lengi mama na ndako bavandeli mama bio TV to sabone nzungu nanga awa pondu ebonga kolamba ona nzungu ya munene
popondu etoka bien ebela bien nzungu na nga yango yo a côté ba onyo na nga pe yango yo na ba onyo esi na kataki yango eloko ni na osala ba premierement pondu na nga na otango na na nzungu Deliane, la blanche neige, les cadichous de Manchester, Colamba, Bae Kola Kakakae. Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche, Lelona Mama Bio TV, Mama Bio, Mama Bio, chou de blanche. Lelo na mama bio TV alakisi lo lenge akosalela bilubu nyoso e atalisi lo lenge akolambela bilubu nuna nga yango yo na chango na kati ya nzungu lokwa na tipo nuna nga na nzungu siko no ayeba na kosala ba epice na nga oyo kuna chango na moto oyo eza ba onion isi na kati yango na sokola ki deja ba ndemu na nga bien biloko na nga ya sokola na sokola ki yango très très bien mama sokola ba lipisi na yo bien mpona ba mabele yanga esi na sokola ki yango très bien mbisi na nga mpe esi na ntiaka ngo na mai eza deja ya kolemba ai Deliane, la blanche neige les cadichous de Manchester Colamba Baekola Kakakae Mama Bio Mama Bio Choude blanche, lelo na mama bio TV. Mama bio, mama bio. Choude blanche, lelo na mama bio TV. Ala kisi lo lenge ako salela. Bilubu nyoso e. Atali si lo lenge ako lambela. Bilubu nyoso e. Papa pananda ko basepeli. Bilia ezongi nelengi. Ma mama nanga ko ba vandeli Mama Bio TV to sabone Merci vraiment Ya jani kadi la rose sambe na yo Boni sote ya mwamba wana Eyo kani Bonamba Mae kola kakaka Mama Bio, Mama Bio, choude blanche, lelo na Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, choude blanche, lelo na Mama Bio TV. Malakisi lo lenge ako salela, bilubu nyoso e. Atalisi lo lenge ako lambela, bilubu nyoso e. Ma papa nana ko ba sepeli, il y a ezongi ne lengi. Ma mama nana ko ba vandeli, Mama Bio TV, to sabone. Massivement. Afi Mayambo. Aïe, ma tumulu, nani ki deja. Non, iba no tchon la kata nzumu deja ya pomu nana.
Oh, pipi l'ambesu. Tout c'est déjà clean. La chocolat qui est déjà. Deliane, la blanche neige. Les cadichous de Manchester. Colamba. Bae kola kakakae. Mama bio. Choude blanche. Lelo na mama bio TV. Mama. Si koto piko chango na moto. To eba su na kukata ba ingredient o etikali. Poto ke miko cha na recho. Nous avons un peu de temps pour la réchauffe. Entre temps, nous avons concombre, courgette, solo pour la réchauffe. Nous avons déjà fait la réchauffe. Nous avons concombre, courgette, voilà, aubergine. Et puis, na solo la biso, na zo katango, pour na kineko tchango, na recho. Na mbini la biso. Bandinyon so, yama abio TV. Bo s'abonne. Massive ma, bo eme, bo komate, bo partage. Et ko sa la biso bien. Ma abio na bino yeyo, lelo azola mbila bino, pondu, bacha, picha, mbisa oka, kujare, kokombre, solo, aubergi, soti nan olamba bouete, meka, fukwe ba kushanje wa sorti olamba pondu, okamaka ate banu kangama na sorti moko wana mama, Olamba akaka sorti moko wana. Voilà. Deliane, la blanche neige. Les cadichous de Manchester. Kolamba. Bae kola kakakae. Mama bio. Chou de blanche. Lelo na mama bio TV. Mama bio. Bo s'abonne massivement, bo aimé, bo commenté, bo partagé. Deliane, la blanche neige. Les cadichous de Manchester, Colamba, Baeko la kakakae. Mama bio. Chou de blanche, lelo na mama bio TV. Mama bio. Chou de blanche, lelo na mama bio TV. Ala kisilo lenge ako salela Bilubu nyonso e Atali silo lenge ako lambela Bilubu nyonso e Bapapa nandako basepeli Milia ezongi nelengi Mamama nandako bavandeli Mama Bio TV to sabone Massivement Janika di la rosa.
abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mama Bio TV. Aimez, commentez et partagez, vous ne serez pas déçus. Vous allez bien et vous aider. Parlez qui n'a pas maman n'a pas ba jeune fille. Oh, bah c'est à poto, bah y'a kola mati. Y'a poto. Aye kola ki se ba le ki na y'a poto na ba mama na y'a nini ni ba lamba ka. Nanya mwa y'a bisou bino ki e. Ba na poto ba y'a kola mati. Ah? Deliane, la blanche neige. Les Kadishou de Manchester, Kolamba, Bae Kola Kakakae. Toi, appelle la solo na biso. Oh, tozo tchana kouni. Solo na biso yangoyo. Babi, mama bio alamba kaka biloko ya bio. Soko li ko li a bio. Kota na mama bio TV, vous serez pas déçus. Hein? Abonnez-vous massivement. C'est notre chaîne YouTube. Mama bio TV. Na émission na biso. Lama mit d'or. Vous aimez, vous commentez, vous partagez. Voilà. Tout ça, le bloc au nion sort, moko. Et puis, tout aussi d'ici, tout le chamo, na moto. Babi Kolamba. Babi Kolakaka. Maman, Ekola Kolamba, et pour ça, le wow. Awa, toi na mbisi na biso, mbisi na biso chaka wana mai, eza mungusu, esi elembi, to bongisa mope, puto kechango, nzila mwako na wabiloko na biso na moto. Bino batu na ka mama bio, mama bio longoli poso na mungusu, mama bio longoli poso na mungusu lelo, mama bio aza wana ala sabino, eloko nini ba poso na ye, oyo asale la kango. Donc, koza la distraite. Bon, la lelo, et le konigo mamabio, asalaka na mitu ya mingusu na ye, na ba poso ya mingusu, to landa biso nyoso. Deliane, la blanche neige, les Kadishou de Manchester, Kolamba, Bae Kola Kakakae. Mama Bio, Mama Bio, Choude Blanche, Lelo na Mama Bio TV. Mama Bio, Mama Bio, Choude Blanche, Lelo na Mama Bio TV. Alakisi Biso, yango tu fumoli. Toi na posa ya sauce ou ya tomate, c'est parce que là, pichard ya tomate, toi na posa sauce ou te. Sauce ou reko tchao na ponte, parce que so tchao na pondu, et comme sa pondu ngay. Tant pondu la la ka e koma ngay. Toi ka na posa ya fish ou ya na kati. Donc non soupa, sauce ou yo. Na soupi sauce, na telka na fish ya pamba. Pichon na biso ya ngoyo, o need sauce te, fou soupa sauce pou na ngayi. Mungusu na ngape ya ngoyo. Awa na zana, solo, aubergine. Concombre na kujarek na katinyo so yungo yo
nache akute. Awa siko nazana ba poso nanga, ba poso mbisi nanga na zo nikango. So ki to tuta ki pondu na liboka, wana na kipena tuta ba poso ya mbisi nanga na pondu na kasa liboka. Po esala kayango pimbo. Yo mutu nano tuta poso ya mbisi na pondu te, to nano chate. Soko olamba pondu, ochango mungusu, zwa mitu ya mungusu na poso tuta yango. Comme biso tona di bokate tozo cha yango na mix na mixer tona ko mixer yango voilà ba poso na biso yango yo Deliane la blanche neige les kadichou de Manchester Kolamba Baeko la kakakae Mama bio Mama bio Choude blanche Lelo na mama bio Mama bio Mama bio Choude blanche Lelo na mama bio Tibi Ala kisi lo lenge ako salila Bilubu nyonso e Atali silo lenge a kolambela Bilubu nyonso e Alobi kolamba Ba yeko la kakaka Mama yeko la kolamba Lelo Bota nande mama bela mbebuno pondu Na sort mususu Ba poso ya mungusu na biso na mitu Yango niki Yango na kati ya next niki Toko chango na pondu Biloko na biso yango yo Tula na siko yo, mama biyo akicha bilo kone o nyonsu itika ki nakata nzunga pundu. Tula ndi biso nyonso, baby cake gaelito, bolo nande mama biyo alamba na pundu boza desite. Magali de zonju nakata Chicago, bolo nda pundu osobo meki boko kangama. Siko na ocha bilo kone nyonsu nakata ki, kokombre, aubergine, solo, Kujare, na otan la kata nzumu na nga, ya pundu. Deliane, la blanche neige, les kadichou de Manchester, Kolamba, Baeko la kakakae. Mama bio, mama bio, chou de blanche, Lelo na mama bio TV Mama bio Mama bio Choude blanche Lelo na mama bio TV Ala kisi lo lenge ako salela Bilubu nyonso e Atali si lo lenge ako lambela Bilubu nyonso e Mapapa nanda ko ba sepeli Milia ezongi ne lengi Mamama nanda ko ba vandeli Mama Bio TV, to s'abonner massivement. Ya Jani Kadi la rose sambengae. Boni sauce ya mwamba wana. Rio Kani, Kolamba. Maeko la kakakae. Mama Bio. Mama bio, choude blanche, yelo na mama bio TV, mama bio, choude blanche, yelo na mama bio TV, malakisi lo lenge ako salela, bilubu nyonso e, atalisi lo lenge ako lambela, bilubu nyonso e, mapapa nanda ko ba sepeli. Ilia ezongi ne lengi Mamama nanda ko ba vandeli Mama bio TV To s'abonner Massivement Afri Mayambo Deliane la blanche neige Les kadichou de Manchester Kolamba Baeko la kakakae
mama bio. Choude blanche, lelo na mama bio TV. Mama bio, hey, mama bio. Choude blanche, lelo na mama bio TV. Ala kisi lo lenge ako salela. Bilubu nyon soe. Atali si lo lenge ako lambela. Bilubu nyon soe. Ma papa nanda ko ba sepeli. Ilia ezongi ne lengi. Ma mama nanda ko ba vandeli. Mama bio TV. To sabone. Ezali ba poso na biso. Oyo to ba poso mungusu. Oyo to nika kina mitu. Yango yo to esko ko tchango na kati ya nzungu na biso. Esalaka pimbo na kati ya podu epesaka ngo gu na elengi. Voilà, si koto koyeba na kofinika nzungu na biso, topesi yango 3 heures bita na moto, ndi na sima pre 3 heures toya kozonga, koto tala pondu na biso, ekomi na niveau nini. Pondu esengaka e bela penza bien sokite esalaka pe estoma pasi. Donc pondu na biso yango yo, bolanda video banane bandeli. Étape par étape, pour mon andeni mama bio, asaye di biso, pondu na biso. Voilà, merci, nabino nyo so, bo bo sanate, bo s'abonner, bo s'abonner, bo aimer, bo commenter, et bo partager. Je vous love tous. Pondu na biso ya ngoyo esali 3 heures tan na moto sikoyo tokoyeba na kotyango lutu po banda totyaki yango na moto totyango lutu te donc bana to chaki pondu na biso na moto et sali 3 heures de temps voilà kokota lutu nyonso yango yo o tozo kokota lutu na kati ya pondu na biso bolanda video bana ni bande ti la suka.
Tantine Esther Makiese Mambo Talandini mwana yo alambeli bino pondu Tantine Lisi Kadi Alonga Bolanda video ya mwana bino ndenga alambi pondu bane bandeti na suka boza la desite batia solo na aubergine Eza vraiment wow. Na pesi bino yonso merci ba ebozo ata na bino pona kota la video oyo banane bandeti na suka soko zali muto asika na kati ya chaîne na biso yeba pe na ko s'abonner aimer commenter partager et ko sala biso bien merci na bino nyonso o bokozo ata na bino pona kota la video na biso na pesi bino ba merci merci na bino nyonso Mama bio alingi bino mingi. Jani Kadi, Charlene Kadi, Beni Kadi. Bola nande mama bio alambi pondu o bande bande tina suka boza de cité bibi Chibungu. Kiri Priti Hickson, landande mama bio alambi pondu. Boye bana ko changer ba goût ya kolamba pundu voilà ba merci na bino nyonso à la prochaine mama bio alingi bino mingi na bo sanité Marie Cécile Basusu Sambenga merci mama na msa malamo ibaki na kolakisa mwana na yo na lingi bino nyonso mingi Beau aimer, beau commenter, beau partager, beau s'abonner. Je vous aime tous. Merci beaucoup. Bisous. Bye. Les lianes, la blanche neige, les cadichous de Manchester, Colamba, Baeko la kakakae.